Na nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen tolobela vie. Avec Adi Londolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux jours. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre Washington grand pays Papy Gene tolobela vie Papy Gene tolobela vie. WS Production Willy Sionga WS Production Willy Sionga. Napesi bino mbote partout bolandaka biso à travers Tolobela vie officielle. J'espère que vous allez bien. Ngai pe de mon côté siko ça va. Omoni moi une semaine silence. Bozui penza biso mingi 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 te ezalaki moi nzoto edérangeaki mwa moke. Maintenant vraiment ça va très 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 bien. Alors merci la grande équipe à Tolobela vie. Je crois que ba émission toza kosala c'est pour valoriser nde balobi nous devons respecter les gars qui ont vécu. Ba vieux na biso ba mona ba mona ba mona. Okotambola na nzela te soki oyebi nzela ngo ndenge ezala te. Il faut meka koyeba omeka ngo mwa kotuna nzela ezala ndenge na kuna ezala ndenge nini. Est-ce que bakanga to voilà. Alors, ba émission tosala tozoyamba mingi ba kulutu oyo bamona. Oyo bamona oyo baya poto liboso na biso. Je crois que monsieur Zosala Batobele, la porte est ouverte, na répété encore, pas bakulutu nyoso, toza na besoin ba témoignage na bino. Leo nazo yamba vieux nanga moko ya Faustin, vieux nanga Faustin Bolabwe. Nazo yamba ye lelo poto meka kosola mwa moke. Concert abete absolument témoignage ya poto oyo bango baya ezalaka ndenge nini ameko bete absolument po ye aza na masolo ebele. Voilà, merci na Washington, Eric Chimando, Capitaine Authentique, Jérémy Mboma na Canada. Voilà, Nayambi ya Faustin Bolabwe, Papi Leroy Cars illimité, Bandeko nyonso tout, en tout cas IP Diego Kao, merci na yo. Bon, to me kosola no moke po makambo eza ebele futo sola lelo. Ya Faustin Mbote. Mbote Papi. Boni. Kimia. Tomona lisusu hein? Tomona lisusu. Ya Faustin. Tomona lisusu. Na benga na sisa rapina to na benga ya Faustin, na benga ya Faustin Bolabwe pour bato bayeba. C'est bien, ndenge kutu bien koleka. Voilà. Ya Faustin Bolabwe yoza mona commune. Nga mona Ngaba. Oh, doza commune mona ngai. To commune moko. Nga mona Ngaba. Donc sina bina mona Ngaba na sens que na botami na ngiri ngiri. Mais tokuti Ngaba na 65. Ouais. Ah, vraiment. Donc tokuti Ngaba penza donc Ngaba oya Ngaba. Ouais. OK. 65. Donc c'est à dire mwana Ngaba. Mwana Ngaba, wana tango na ni commissaire des zones na biso Kizeza. Type mo boye tomemai na Kipoi. Biso bana mike. Kizeza, oh bayebi Kizeza. Bon, mais quand on biso nanu. Okome poto na nini? Nga nakomi poto na octobre 1982. 1982. 82. Donc nauti Kinshasa mbala moko Paris. Bon, tango wapi biso bana Ngaba okende aéroport nditi kosala nini? Donc namonaka aéroport kaka jour na voyage. Comme vous voyage. Bon, sikoyo déjà na nga pesa ko goût déjà sérieux na 1982 oya mikili. Na pesa ko goût. Ah, question kitoko yango wana. Donc tapesa biso déjà na ba 60 ba 69 ba masse zokola na quartier na Ngaba oyo bazo ya poto. Ah, na 69 bazo ya poto ya. Donc kasi ba la blague. Bu ba Gédéon, ba Jean-Marie, ba kepi poto, ba kepi Belgique. Poto pona biso tala kaka ntika poto, mwasi ya poto, madame ya poto, poto eloko moko inaccessible quoi. Et kosala ke moto apisanga mpenza posa poto Bosco Mangangu ye na Boda Tanfumu. Po nazoyebaki nautaki match naobeta na son frère nazozonga boye na mosika tomoni motu moko azoya alati ya pembe pembe wana Bosco Mangangu auti poto auti Paris aiki quartier ningana na ndenge moko asakana te. Donc vraiment yebi tapesa ngai mpenza goût ya poto. Na 1980, na 1900 combien? 82. Oza kote bande ba 80, bande 80, 77, 78, 79 nazali na Mushi. Mpe nauti Mushi na Ekim. Sikoyo nakomona sikoyo keno masolo kaka ya poto, kaka ya poto. Déjà série wana. Série wana déjà kama soki ya poto, ozoka kovivre la musique auti poto, oyoki ono Franco asi eloko moko kuna, label moko babengaka nini, 80 boye. Epesi sikoyo bato mposa ya poto na bato bakokende classe, banyonso kokende classe malamu te, baoyo bazalaki na bapapa, bazalaki na bamoyen, batindi bana na poto bakontinue betide. Ntango wana mpe sikoyo mposa poto ekotaki biso na baperiode wana. Un sikoyo pan basali badémarche. Basalinga badémarche, to basalinga badémarche boye, fana nzela mona master na ngai José Tandundu, bapériode moko. José Tandundu oyo yambe? Yambe, leki ya vieux Edouard Tandundu. Donc fato ya bapériode moko esali ke nakomi na aéroport première fois, bu nakoti na kati avion, avion soki démarré, bayebisi: "Bon, attachez vos ceintures." Tokoyebisaki no tomokende. Oh, namoka ti moko akoti na avion: "Yo, yo, yo, allez, bokita." Na kati avion? Na kati avion, avion nge démarré, ayebisi ke: "Yo, yo, yo, bokita." Na yo mpe na kati na yo wana. Aluki likambo nasali, nayebi te. Nakiti na avion, mais tosali nini? Babimi na biso ntina pa bapolisi na douane, tovandi wana, tosali nini? Explication moko te. Ti mpe lelo nayeba mpe likambo bakitisanga, nayebaka te. Ti lelo nayebaka te mponi bakitisa biso na avion. Est ce que bamonaki ticket yaki mabe? Wana mbala liboso omeka? Mbala liboso nameka. Esimbaka te? Esimbi te. Donc neti namekaki lokola na baneti samedi ya lelo, esimbi te, na voyage sikoyo samedi ya nsima. Ok, sikoyo mokanda ndenge banda okende ngo, ntango yebi mikili, sikoyo ezali doki nini yango bayelaki? Sikoyo tozalaki na sere moko boye ya kosala bamakambo yango, avanda na Yolo, paix à son âme. Donc otanga kombo te, ye moto akosala bamakambo yango. Esali ke ntango nangi na voyage contre ntango esalemi, nazongi sikoyo na Ngaba. Mpo nazongi na Ngaba, bato ya Ngaba, bamasta ya Ngaba bayebisi: "Oh, yo ozongi kosala nini? Bato bayebi biso voyageaki." Ozokende ya poto. Okende poto, ozonga kosala nini? Kende obatama ata quelque part. Ah, nakebatama na Lemba, pasteur na biso na Ebola. Nabatami ya 2 3 jours. Ah, nazokoka mpe kobatama te. Ngabi: "Oh, mais nasali mpe mabe te, ngai na voyage." Nayebi nanga mpe moto te. Nayebi mpe eloko te. Fo nazongaka na Ngaba, nazonga na palais, nazonga na palais. Sikoyo deuxième fois nde nazo voyage, nakovoyage neti moto avoyage te. Mpo liboso yaki mwa makelele, bamere basalaki mwa kobeta mbunda, nini nini. Mais deuxième fois naokende neti kaka moto akende suka na wenzanga ya Kianza, zoka nde kokende soto yango wana. Bu tokomi na aéroport pepelin, nakoti na kati avion, nayebi nde baseraka ceinture te. Fi moko na mopanzi na ngai alakisi ngai baseraka ceinture boye wana. Air Zaïre, Air Zaïre ekoyaka te, Air Zaïre. Tokoti na avion ntina Paris. Tokomi na Paris, moto ayambanga na Roissy, vieux Adama Kitambala. Ye moto ayambanga. Ntango nakokita na avion, tovandi na salle d'attente, na mwana moto ya liboso aye koyambanga ezalaki ntango azwi nga gare du Nord, gare du Nord to nguma. Kanta yo ozomba mo mama biso lelo awa awa, eloko mo tosala bongo, tofuta ya ticket te. Mbala liboso nakomi na poto, mbala liboso nabeti mpe na nguma mbala. Na basac? Na basac, sac kuta yaki te, na mo sac moko ya moke. Mais ntango wana vraiment ezali na lelo te ke bato bayaka na basac na bate. Mwa sac ame moke kaka nazali nango. Wana wana sérieux wana eza te ke non obadje après porte frère ezalaki na te? Rien, rien. Wana kaka kosaute. Kosaute, ok. Soki okosaute, osaute. Soki okosaute te, oleki na oleki na se. Babi nanga beta nguma. Soki kobeta nguma mpe nazwi bango te, kobeta nguma elakisi nini? Kobeta nguma o te, soit oleki na se, soit osaute. Na saute po ntango naki nanu jeune, naki na 22 ans. Ok, allez, après amemi na palais? Amemi nga na palais epai ya na palais vieux nani, vieux Marcel Boulaïma, vieux ya ba Eugène Boulaïma. Amemi nga na palais na ye. Nakomi, namoni bato baye koyamba nga, bato ebele baza kokota, bazobima, bakokota, babima. Sikoyo nazo comprendre te, est ce que naye na palais ya nani? Place nakomi, est ce que palais ya Bob ou bien palais ya nani? Bu bayininga Omonaka bato ebele. Ebele bazo koya kopesaka babonjour nini. Balinga molenga koka monene, nani namona koka bongo? Ya gaya. Ya gaya, ya plastique ya monene. Koka milangi. Ya milangi. Nabeti yango papa mpe na sisi yango, na vide yango mpenza bu à l'aise. Napemi na mwa sikoyo yango ono neti bato bazosola na matoi, oso baluka solution na kolala wapi. Ezalaki chambre salon to? Eyaki chambre salon. Bon, ntango sikoyo vieux Marcel azalaki na momi na ye, paix à son âme aussi. Donc bayaki pale mona momi na ye, bazwi nga sikoyo nofuna kolala na Neuilly-sur-Seine epai ya masta moko, Charles Nsanza. Tokoti na métro na Fili Calvaire, tokoti na métro ntina Neuilly, tokomi na Neuilly bebu, okota malembe malembe parce que propriétaire avanda na premier étage. Tozokota malembe malembe, takota na palais yango oyo monene. Donc awa ocomprendre. Donc studio monene. Studio monene, donc oyo ekota donc deux fois mwa mbetu mo na coin, salle de bain awa, douche kaka place yango. Sikoyo ye Charles alala, alala na mwasi, enfin na copine na ye na mbetu. Nga na master moko sitol tolala na se, tolala na se. Ntongo etani, sikoyo namoni mpenza potango. Poto yango. Mais natuni sikoyo, mais mpo nini nga nakipa Bob te? Mpona nini oyo te ana pale te mikolo oyo? Donc obe ana pale te mikolo oyo, ovivre ndeni? Mi ovivre nini ono? Wana Bob, wana grand frère. Grand frère na ya Bob Bolabo, napesi yo mbote ebele. Wana pale te, avivre sikoyo. Donc vieux moto abengisaka na mikili. Abengisaka na mikili. Voilà. Yabengisi ngai, ngai nabengisi Richard, tosali sikoyo file indien. Ndenge ezalaka. Ndenge azalaka, mais Guylain nde moto atinda ye mare. Esali ke nakomolela, nalelaki, naleli na ndenge nauti kobala na Kinshasa. Bayebi kaka ke non, vie na nga na mikili, donc danger, bafoto moi, bafoto. Photo wana wasima bilamba gaya gaya balin. Bafoto banini, donc abonga quoi. Sikoyo nakoma awa, awa na pale te, bakomi koencourage nga: non, on a rien, koleka nango tout ça nini. Heureusement toki na voisin moko boye ya Ivoirien, amoni nga nde naolela na douche kuna ke non. Oh, ka deuxième jour okomi. Mais nakoka ti namonaki nga funa vanda na Bob, na palais mpe ya Bob. Sikoyo naovanda mopanzi. Siko bando oyaki banda lobi, omoni ye nano te? Namoni ye, mais ka tosolaka likolo likolo nano, ozomona image oyo nga azalaki nango, nakuta ye na palin. Mwamlaki no avandisa mpena palais. Eza palais, donc naoya pa na ye, donc déjà naki nao rêve ke ntango nakoma Bob, donc fongoli frigo, nafongoli. Congélateur nini. Siko nakoma kina soki na côté mosusu, ye côté mosusu, et puis nauti kobala mpe mwasi na ye na Kini. Kaka na un mois naka tobala déjà mwasi na Kini. Bon, komela te, tovandi. Le lendemain nango aye koya, tokei soki epa vieux Makele sukusu. Zela na voiture, tozala mwasi moke, mokolo liboso. Mabe na retard. Pote bebi. Pote bebi. Namoni neti moto aza azoba mutune esala te. Donc naye na poto na pote bebi. Oyo sikoyo Kinshasa, sikoyo eza ndenge sikoyo pote bebi, Kinshasa eza ndenge. Bon, na vivre sikoyo kobeba ngonga mo na terrain. Bon, petit à petit nakomomona ke so tokei pa vieux Makelele. Déjà premier jour tokenda pa vieux Makelele na gare ya Ville Saint Georges, namoni bandako mosusu ezalaka bien te wana. Namoni kini eleki na kitoko, bakote. Bakote wana. Otango sikoyo, otango sikoyo tokasala bamile. Ezopela partout. Poto ah koto limité eleki, Gombe eleki. Badifférence. Tokoki pa vieux Makelele, la seule personne na moment na palais Gaya, vieux Makele. Vieux Soukous. Vieux Soukous Makele, paix à son âme. Yaki na palais Gaya na mboka mo Épinay sur Sénat. Donc tokendaka kuna biso nyonso, surtout baboda, babob, bavieux Faski, donc bana nga bato oyebi na ya Lemba na Kimbangu. Azwaka biso vendredi, samedi, dimanche, lia mela ndenge olingi. Soki olingi ovanda no kuna, vanda. Donc namoni bo bango memanga mingimingi bakote kuna, et puis so natikali kuna, edérangeaka ye te, neti kaka ke aza aza l'aise, parce que bazalaki naki Kongo na internat. Moni naki Kongo, bana nga bayebi internat wana naki Kongo, bazali na basali Matobo, na bamaître Jim, na vraiment na baroli, président Roli, tout ça, batangi naki Kongo na batedi bango to. Président Roli, président Balanga. Balanga. Donc sikoyo vieux Makili azali lokola neti papa na moma wana. Donc ozomona mpenza ke tout le monde fa kendeka kuna, banda bamaître nani, Firmin Mbono, tokenda bango kuna pa vieux Makelele. Tozwaka biso surtout neti ka mungulu pakati. Liboso oyeba okoma ngulupa na comprendre sens na ote liboso toya neti ngulu ngulupa. Ngulupa. Mwa tokutani na gare de Lyon, tozwi train ntina na Villeneuve Saint Georges. Te, ye azovanda na nini, na Épinay sur Sénart. Toke kuna mpa na ye pala gaya na rez de chaussée. Bokoti, frigo eza ya bino, melalia mpe ya sonda mosi, mwasi na ye ya beya atiki biso kala te. Donc vraiment place nayaki, place nanga soki bapetit makelele oyo ya bajoueur bayaki bana mike. Petit kutu ndako entraîner bango na période wana, neti entraîneur na bango mpe tobeta bana équipe moko na po vi makele ti ntango nakomaki wana, touche ezalaki na lokolo likambo ya palais. Ok, neti sikoyo naye comprendre pourquoi batiaki ngai epai ya Charles Nzanza, parce que bo epai ayaki na palais na ye na Odéon, bafandaki na bamarcel, na bato mosusu bafandaki na bango na bacharles Nzanza yango wana. Ntango sikoyo palais na ebebi, sikoyo akei pa place akendaki. Côté wana. Na kota badétail te, comprendre kaka. Ok, voilà, je crois que tozokende sikoyo tobeta masolo na biso. Sikoyo ntango yo okomaki, premier kayo osalaki ezalaki? Premier kayo nasalaki plonge. Premier kayo nasalaki plonge. Namemaki yo kuna? Namemanga kuna, kombo na ye Bosco Mangango. Tosala yango na yebaka ntango bavanda na 16e. Tosala yango na batonton Oswald na ba mwa 4 ou 5 personnes. Donc eyaki boulot moko, bango baki ya temps plein, mais biso bato moko ya mi-temps. Biso bana besoin, babengi yo oki plonge, plonge. Donc zungu ya minene ozokota na kati wana. Premier boulot nasalaki plonge, nasali sécurité, nasali nini nini, kwasa kwasa. Kwasa kwasa yako kokabola manzeta la manzetos, kokabola na baboîte aux lettres. Nasalaki yango à contre cœur, mais naki obligé osala yango parce que ntango sikoyo momi akoma na pana, il fallait momi aya na choix te. Donc yango soki ofuta rapide, tokokenda na bavie bola na baalpha oyo aka na Château Rouge. Tokenda, toki mo ebele, bana nga bebe, tokende na barichard, tokende na pauvre vie na biso Adrien Antoine. Mais bayebisaka biso ke oseko na bino banoboya bonoboya nde misala, misala, c'est-à-dire misala ezoya, bino boboya misala. Bo sikoyo okende so na plonge ndenge? Mais omoni sikoyo senge wana bato baboya misala, yango olobake misala ezomonana koza. Bato mosusu baa misala mibale, nasali na ntongo, asali su na pokwa. Nazoba neti bato babo neti mosala moko nasalaka kala, ntango tosala kwasa kwasa, nasala mpe sécurité en même temps, ocomprendre? Donc nayebi Bob akenda oluka mosala moko, azwi mosala, mais alingi mosala yango te, apesi yango petit na ye Charles Nzanza asala yango. Ntango Charles Nzanza ake na mosala wana, patron atali Charles Nzanza, alobi ke non, moto akoluka mosala awa aza na cicatrice, mais yo oza na cicatrice wana te. Ya yo no, ezali ngai. Abi te, eza yo te. Abi ezali ngai. Abi yo oza na cicatrice te. Abi bon, soki bongo police, babenga police. Sikoyo ye Charles Nzanza azalaki na mokanda, ati na police, apesi yango bo bakei na police, alaki sikoyo keye mokolo mokanda, police ebengi sikoyo patron mosala wana: non, ezali ya ye, zwa ye na mosala. Okende mokanda ya Bob. Ocomprendre? Donc misala ezalaki na sens ke okende classe neti nga na liboso ningi okende classe te, mais na 84 nakoti sikoyo tik, okende sikoyo na mosala. Sikoyo beta biso na lisolo. Sikoyo na 82, ntango yo okomi sikoyo, bula ntiki elaki yo erne, parce que oyebi déjà que non, biso okomi poto, donc kisasa bango motayela. Sikoyo bula ntiki so elaki yo ndenge? Parce que soki okoti ntiki kuna, oyeba. Ntango wana eyaki nano ndenge batayela biso te. Ntango toyaki na bajeune, ntango wana batayela biso na sens wana te ndenge ekoma. Ndenge ekoma lelo, ndenge okende okobosana te. Non. Donc kende kende na kende kende na oluka nanu ya yo nanu ozwa. Nga moto akotianga bula chik eyali Bob Bertin, akotianga bula chik na Saint Denis. Mais naokende yango contre cœur, mais côté mosusu nazomonaka ezali bien, mpo tozali na ntango wana bato mingimingi bana baotanga, oyo tozali nango na série wana baotanga. Namoni mpe bon, eza mpe important mpo motu Eza na mwa facilité mpona ozwa inscription, tout tout tout. Ezalaki na bamaster moko basala kuna na université, comme na ye nani, Jacques Mabiala, enfin vie Jacques Mabiala na petit na ye Damien Mabiala, bango baosala kuna. Donc bango bafacilitaki entrée na biso na université. Inscription. Sikoyo esali ke comme naokende chik, mais nayaki mpe susu na bacamarade ya mabe. Nayaki na deux tableaux: côté moko boye nakendaka classe, côté moko navanda na bato batekaka Système. Système. Donc naonage na kati na bango. Sikoyo wana, sikoyo ozovanda wapi ntango bandi chik? Otala, bandi sikoyo chik, navanda sikoyo na Ménilmontant. Ménilmontant, na sobi na métro Ménilmontant, na rue Equatoria. Donc wana nayaki na bato ebele na palais mponga mpenza. Donc à part de boda, avandisa bana nga ebele na palais na ye, na bana Lemba, simozwi Bob, simozwi ngai mponga mpenza. Donc mbila abenga ngai, abinangaki: "Non mais c'est pas possible, il y a trop de gens à votre adresse, c'est interdit." Eso moto ayeka paf? Donc opesi adresse? Napesi, donc napesa na oyo bavandaka mpa na nga, oyo napesa baadresse na jour mosusu boye, mbila kweya. Na palais? Na palais. Oh, 10 mbila bakoya na 6 heures ya ntongo, baza mpenza palais partout partout. Sikoyo batiki porte noire entre baye, comme nga napesaka bato bamikanda na kobwaka nini nini, soki okoti bu barécupéré. Bato oyo bakotaki jour balia bango adombi na tima po apinte, soki abatami. Abatami na nsima. Soki okotika bu contre mien, okotika bu contre mien, nazoyebaka jour yango nani, ndeko mo boye, Gode Pacheko, ayaki na petit frère na ye mpe ya sonam ye, kokota akota bu. Balie. Bazwi biso tu na kati ya car, poni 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 ntina na police mona Ivry. Tokomi kuna bebu sans explication, tolali wana te chik. Toyo mpe nani, petit nanga moko boye, koyeba leki na ye komone David, mais ye komone Bosco Ngwe, petit moko très intelligent. Donc ye mpe aotanga, azo comprendre te mpo nini ana garde à vue. Ere moko basengi neti akende kosuba, polisi accompagné, asubi, zonga na cachot. Petit afâché, bagarre na mbila, organise so bacaméra eza na likolo, bamona ndenge nini azobunda na mbila. Chef nango akiti nini: "Oh non, nga nayebi likambo te, nga natangaka, nasalaka, mais nalia, nazwi bakini bokai ngai te." Bayebisi ezonga na garde à vue. Oyo na garde à vue. Azongi quelques minutes après: "Oh non, monsieur Ngwe, bima, zonga pale." Bazongisi. Ya bimi, biso totikali. Bon, bu toza lisusu kuna 2 jours, bu bayobimisa na ngai na bato mosusu neti Bode Pacheko na leki nde babimisi bango. Bakomisa susu moko moko, kaka motu moko, moto atikalaki oyo neti ke aza na litige. Mais bon, toleka, nazongela komba motu te, mais kaka mwa liso eka mwa parenthèse. Bazongisaki, bazongisaki te? Kini te, bazongisaki kini te. Sikoyo betela biso sikoyo, sikoyo bondo vivre ndeni? Sikoyo oyokuta bato, bato baoteka basystème, yo kuta ona chike, onomélange ndeni? Ngai sikoyo eloko ezalaki bien kala, boyokani mo ezalaki na bato. Nayebisi yo, ngai mwana ata kutu ivoirien nakoloko te, aye mpe na palais afase na ntongo mpe abaye macika akende mpe okomi kaka famille, opesani kaka batelefone, kobengana. Donc solidarité yaki makasi. Ngai sikoyo ndoko na komélange chik na bamakambo, na sens ke soki nazali côté ya mpo nayebi ke bo bayaki makambo neti ya baétudiant mingimingi, ayaki neti mwa syndicaliste ya baétudiant, bilo mwa ndenge wana. Kote napesaka face moko neti ke mwana chiki sérieux. So sikoyo na bamasa nga mosusu, neti bamosusu bakende États-Unis, bamosusu mpe balia awa, mais bango bamona sikoyo yuma po bango baoteka, mona atekateka so babunga ebele, biso 11 000 francs mbala moko na journée moko. E Faustin yuma, kota ti, kota ti, tala mwa mpe bobimi na bango na poko, boki na banganda nde biso mpe oteka bilamba, basobeli mpe lamba, mais babiso, mais kota makambo, ozokanga motema, ozokanga motema ti mosusu mpe bu. Okoti kaka soki okote pona omo bilaki no. Donc bango bakota, bakokanga bango te. Bon. Sikoyo yo mpe faut kende kopaye to ndende osama ndenge? Toyaki na moboso na biso, boboso na biso, bana ya Njili. Nayebi te soki azalaka bo bana Njili bakoyeba ye, kombo na ye Claude Juju. Ok, mwana Njili. Mwana Njili. Ye grand mogroso. Ye sikoyo vraiment grand mogroso. Donc na niveau na biso, mpo yaka baéchelon. Échelon. Donc ye moto apesa, mais sikoyo neti ezalaki makambo na ngai te, nayaki kaka un pied dedans, un pied dehors, mpo nayaki na bato mosusu mpenza ona vana na bango, bango mpenza donc baa na kati. Bakota. Bakota donc na kati, donc na kati. Mais ngai sikoyo nazalaka na bango, mais na kaka neti kaka na ngulu, osala likambo oyo eza likambo na yo te, mais comme balaka ezobima kotango. Osantike no, soki akoti, asali cop. Lari mbala moko. Et puis période moko bakokanga bango siko moko moko, bakokanga bango. Siko banda neti baplanga kaka na palais boye nde ovanda to? Mingi mingi batyango na bacouloir na Donc moto ayebi ayebi coin na ye. Donc ayebi coin na ye. Sikoyo tellement naolinga likambo yango te, me naosala à contre cœur. Epesi nga mpe mbongo na moko moko boye, nasebi likambo na nga besoin kosala, nabimi, nabimi. Donc yo ndokotaka so oza nango besoin moko boye. Mais mpo neti mbongo ya mbukusu ya mbala moko, ozongo rapide mpo kuna yaki neti 100 % so investir 100, ozwi 200. Ok, donc ça dit il faut investir otie après. Bapesi pamba te. Yo kotia mwa lare na yo, bapesi biloko, nsima nde yo olandela, ocomprendre? Voilà. Babénéfice wana sikoyo, au moins mpe otiaki 2000 francs, obimi na 4000, 5000. Bon, ya rapide, hein, ya rapide. So bapetit cool, baye bapetit, baso babiloko tobenga bapetit cool. Bango so baye, ça dépend. Babiso biso na 4 petit cool oyo totikalaka na bango ya confiance. Donc moko azalaki Po monde wana confiance ya moke. Moke, bafundaka bango, batekelaka bango, mais akoki kofunda. Bafundi bino. Mais vraiment, en vrai dire, yaki neti maladi, neti babiso te, bazosalasala yango kaka fo kaka osala, olinga olinga te, okosala. Soki na kati ya palais banda ovanda, bato banda kotize yo, soki banda otize te, obaye no? Bon, ebandi na obaye te, mais moko mobaye. Wana choix te. Wana choix te. Po ere moko na ebandeli ozomona ke nakini ya moto osika bato banola. Amelaka bangi, ye na connotation mwa mabe. Ya mabe. Mabe. Mais soki na poto, epesi neti mwa mwa sens. Mwa sens, mwa sens ke ozomela bangi, mais akopéraka. Azobala, azosala mwa baprojet à partir eloko yango, ocomprendre? Nakomaki mpe mona na boîte moni pake shimbo, nasese bastick na nga mike mike, okotya neti kaka neti shimbo ezala, tia na poche. Mais jour moko master mwa nga bare ngai, nayebi te eloko atiangi na kati ya noix. Nabayaka banoix, mais jour wana sikoyo nabayi kaka, nabeti kaka staff kaka, nakoka bu kao vanda na kiti. Donc ye sikoyo babe nango bakosala ndenge nini? So abandi eloko mwa moke, nsima fa matia niveau, ocomprendre? Abayi noix, ekomisala sikoyo rien, azwi sikoyo putulu, akoti na kati ya noix. Yozoka soki baye noix. Nzoka nde oyo baye komo baye masolo. Ah, ok. Eloko epesanga mpasi nde mbali liboso namona ndenge moto aza komitia, po bapeti mosusu bazoya wana, atiatia batonga trop, akomotia sikoyo na makolo telema poto. Donc atie trop, akomotia sikoyo na makolo. Azwi nde tonga, azotobola ye moko. Eza mawa, eza mawa, eza mawa po Sikoyo lisolo moko boye, Guilem Bokoso, napesi yo mbote ebele. Lisolo moko boye babetela ye ngai, babi babi kindoki ebandaka na poto, okutanaka na grand na grand na grand chor. Omoni, vraiment ebandaki kala, parce que namonaki aventure moko boye. Nga mpo ndenge nayembaki bato ebele, napesaka moko, mais yasu namona to bato aventure mpena. Donc oza na ndako bu, mutu azobima na fenêtre na troisième étage, abima koya na se, auti kini kaka lelo, ye na ye kotika epa na ngai. Non, palais eza moke, petit nanga fazi epa na yo, lobi na orécupéré. Bon, naboyi nano mibale mpo na déjà na bato ebele na palais. Abondeli, oyokili na mawa. Bon, kambo te, tofazi tolali bo na ba 3 heures du matin, no bakuna na chambre, fenêtre epanzana pwa, nakende mbana tala moto aza kobima. Donc asi atie lokolo, abima libanda. Na quatrième niveau? Troisième étage kuna na se, nakanga ye boye: "Tikanga, tikanga nga." Nini nini, bazomenase nga, bazomenase nga. Na bombe aki castar, na bombe, nazongisi na palais. Nini, alali na kiti wana titongo, nabengi yana ye. Bon, yaba ata makambo ndeko no asali, so ye mpe bokisanga fenêtre, ake. Oyo mosusu oyo nalingi napesa lisolo oyo, telema toki bato ebele, bamosusu balala na chambre, mosusu balala na salon. Tolala na garçon moko boye, aronfle. Soki ndenge nalala boye, azo ronfle makasi, ronfle neti musique. Naningisi ye, atie aseko, alali, abandi soki koronfle. Naningisi ye deuxième fois, nayebaki te nzoka nde epesaki colère. Donc nalala boye, akanganga catch. Catch wana. Catch ya ndenge ya catch mpenza boye to catch esprit. Ah, esprit, esprit. Donc donc senti mpenza babloqué. Babloqué, donc boningana te. Donc catch yango bandaka ye ndenge akangaki yo bongo, okoningisa moto kosala effort kuta obima te. Ntango osala effort ya kobima, afi nyonso makasi. Donc sikoyo tikaka na kati ya catch ndenge akangaki yo. Ah, ndenge na choix te, natikala na kati ya catch na ye. Nazalika mwa quelques secondes boye, pum, nabimi, nayebisi: "Ah, yo moto okayenga catch, na chambre." Adiscute mpe te, azuka couverture ne malembe na chambre. Bu bato ovanda bango na palais moko, vieux Boda na Richard bazalaki te, bakendaki ko libanda kozonga, bazonga biso ke non, tala moto makambo asalinga na butu. Yoka ba wana baide na yo, makanisi na yo, asala ndenge nini? Batiango mpenza doute. Nga biso nakoki siko doute, nakokosela moto makambo oyo eza te. Tofanda, eyaki samedi, tofandi, natalaki kaka na bakude mo ya, natalaki kaka lundi, mardi, samedi, lundi, mardi, mercredi, jeudi, samedi kaka na chambre kuna, Richard azoganga: "Mama, nakufi, mama." Oh, nini? Nga na salon, kuti mbango na chaîne, otala boye. Akangi ngai. Wana sikoyo ye moto anga alali na ye? Asili kaka, aotala kaka boye. Nga na ye: "Oh, nini?" Richard aza kolela: "Mama, nakufi, mama." Oh, nani oyo? Ye moto asali nga bo. Bon, osala. Bobenganaka ye te? Sikoyo totiki nano na palais nanu 2 jours, nanu totala nanu réaction na makambo ngo ndenge ezokende nini avant tobengana ye. Soki Richard auti chik, soki akoti na ndako, amonika moto yango. Akimi. Akimi, akepa bakoko ya kuna na ngambu, papa yango atalaka sikoyo na fenêtre. So amoni moto aye wana ya ye, so amoni kaka nga na ye wana ya ye, so amoni vieux Boda ye wana ya ye. Soki kaka tipa aza na palais, Richard akota so na ndako te. Sikoyo ndofanda face à face na bakoko waya? Bon, moni eyaki bango, bon, biso na palais normal, bango yaki neti palais ya poids. Ya poids. Eyaki palais ya poids. Nazwaki baproblème mingi na place yango. Mpo nini? Déjà na place nga nafanda na troisième étage, na premier étage eyaki palais moko yaki vide. Nayebisi Richard: "Kota na palais wana." Azoli kokota te. "Kota na palais wana." Azoli kokota te. Wana autiki lisika, azobanga. Cousin na nga moko ayaki boye, komi ne mokubwa. Nayebisi: "Non, palais moko ya vide ezali awa, kota." Tofongola palais, tokota boye, réchaud, frigo, mbetu, donc palais complet, placard, donc palais. Ndako ya poids. Ndako ya poids evanda mpenza. Cousin akoti, andovanda na palais, abetisi mwasi nayaki na ye, andovanda na palais tranquille. Sikoyo eyaki neti soki okoti epa na biso, oleki na cour, bango bayaki na cour na nsima kuna. Esali ke palais wana apesaki cousin, ekomi palais ya poids. Kote bongo bazali kuna, bazuzi na bacomprendre eza bavide, babengani bengani, baokipe bapalais na nsima wana. Sikoyo bato balocataire mpenza ya normal, oyo bafutaka mpenza palais, balobi: "Non, monsieur Bola, boyi tomemi bato na yo bacongolais na bino awa." Sikoyo faut basala pétition, nga nabima na immeuble na bino, namemi bango te. Bapalais ezalaki nango vide, bango bakoti. Sikoyo esali ke mpona bato batapala poids, nga nazofunda bango otunda bona neti na katikati. Kote oyo balocataire bazobake: "Non, monsieur Bola." Kote oyo mosusu bacompatriote bazobake: "Non, ye." Donc tie makelele. Tie makelele. Mais na suka yango, solution ezomaki nango, mpo moni bamide bayoka bastratégie, bakenda no malemi malemi, barécupéra bapalais tu, babongisa yango. Lelo ekoma kitoko, ezonga normal. Natuna motuna moko vite fait ya Niarkos. Ebo tozonga na biso ya masolo na biso. Niarkos azalaka prêtre? Aka prêtre na aki prêtre. Azalaki prêtre esolo? Po moni ezalaka bakote na bakote. Ayaki prêtre na sens ke azobake prêtre na sens nini? Tant tovanda bavi makelele, omona bamaître Jim, paix à son âme, na bamagie bazopesa grand bal mpe makelele ki non, Adrien Niarkos, bazopesa bamasolo ya Niarkos. Oso bosola lisolo ya moto, okeya oyoki basola lisolo na ye, ozongi basola Babar nyonso bakobeta lisolo na ye. Kaka lisolo na ye. Bon, jour mo nazobake ntango wana ba 85, 85 wana, toza na Bronchard, na métro Bronchard, na rue Sofoir. Tokende pa Bob, nga na maître na na navi makele sukusu. Tobimi, tozoya, totali na mosika, tomoni motu moko azoya fort, moniere na motu, akata arche, azodenda, azoya, azodenda. Po biso kala bato baodenda banda kala, bacongolais tosala mwa différence na baafricain mosusu, po bamindele bamesai mingi na bawara bato na bango. Congolais vena santi Basanti ke génération moko ya bato mwindu moko boye, sans complexe, balobaka facilement, batiaka mpe mutuka te, baloba oyo bazokanisa, basolola ndenge na bango, ocomprendre. Po biso Mobutu ayebisa biso ke non, toya numéro 1. So numéro 1, c'est bon. So numéro 2, quatrième position, tokondima yango te. Ekotia biso mpe na mutuki, toya danger. Sikoyo ntango sikoyo tomoni mutu moko azoya liboso kuna, azokata arche, moto yango tokomi kaka face à face nde bebu agumbi, abi ya André, abingi sikoyo vieux Sukus, ya André. Vieux Sukus atuni: "Yo nani?" Ya non, c'est Nyarkos. "Ah, Nyarkos, boni?" Joli mwa moke wana. Nyarkos azokende mpe maki, azotala ndenge azokende, azokata arche, aokende, azokende. Tokoti epai ya Bob, tosolisi, tozongi na palin na ndako, lisolo nani? Nyarkos. Nazwi lisusu lisolo mosusu mpe ya Nyarkos. Tofanda na Bonchamp, baki mo ezali na courant kuna Makumba. Nyarkos azalaki na bato na ye, ekiri na ye, bapapa yango mpona période moko boye. So osali bar no na Paris, so olingi ozwa succès, il faut bato mo baya. Faut donc papa yango azalaki neti mopape. Donc eyalaki ye moto apesaka boyi. Surtout tokola baportable banini, ntango ezalaki do mingi te. Kobenga kini apamba oyo, kobenga kini, okolia na telefone na 3 jours, olali, ozwi mpe motu te. Ntango soki boki na bandako moko, batie appareil ya telefone boye, opesipesi banimero na bino, bazobenga nimero ya motu oyo, soki esimbi yo. Wana bengo ba vie d'appel, batinga vie d'appel, bake bazwi, bake azwi moto, aye, avandi, azela. Bamare balala kutu na nini, na bagombe kuna, balala na bakote mo boye, mpo kaka kosela pele. Kosola. Esali ke bakendaki na bar wana ya Makumba. Nyakosi avandi na bapapa. Oyo ezali kotali Makumba ezali Makumba na métro Couronne. Mokolo Makumba wana, période wana, ogroso ye mwasi ne camerounaise. Siko soki mona, soki na métro Couronne, mondarti mo ezalaka na mwa tina yango eza na droite. Comme bango babimaka mo bango na tente mpo na mo yamona basorti na bango, mwa dérangement, bakeka babesala basine, bauti kwasa kwasa bana bala, babetani basine entre vieux Boda na Richard. Bakei na Makumba, bakomi na Makumba, moni nyango, moni table ndenge evandi boye te. Nyakosi avandi na suka table boye, capuche na elongi, tout Donc ça. Wana déjà azocoloniser déjà. Azokolonize makasi. Bato bavandi nzinganzinga na yo. Sikoyo bamoni danger. Sikoyo bamonaka motu moko akoti, Adrien. Oh, mais Adrien, biso tomema Adrien na Paris te, atomonaki Adrien na Belgique, aluka basikoyo Nyakos. Nyakos alingana te, atika motu na se. Donc bato batalani, mais motu oyo Nani? awuti nani? Wana sikoyo vieux Boda, bato babeti yango kara, mais Adrien oyo, Adrien biso tokotia ye na Paris, toki na Bosco. Sikoyo bamoni ke non, moto fo tolongola sikoyo, bazosala oyo bazosupporta mo te. Bakendeki na ba 21 heures, nayebisi yo, na 23 heures namona bazoya na Boda, vieux Boda, bamemi ekomema. Donc tellement batiaki soki eloko nini na boki po kaka balongola ye. Donc Donc azodéranger prêtre. Aodéranger prêtre. Donc mais posa lisolo monima mosusu so vivre yango. Vivre, omona ndenge nini puissance ya gravité motu, likambo, po ezalaki wana bagrand prêtre ya ntango wana, et puis na oyo bauti kini, bafanatique na ye mpe Baye. oyo baye bazolandalanda kaka, bapesa lisolo ke tozalaki pembeni ya ya grand Nyakos. prêtre. Sikoyo bazomona do basololaki nini, tout ça. Donc oyo sikoyo oya oloba ke non. Donc c'est-à-dire un moment bapale tout ebeta, mobetaka lisolo na ye. Lisolo na ye. Asalaka nini bongo, obeta masolo ne bongo vraiment? Vraiment nayebaka te makambo nini asalaka. Nayebi kaka alingaki elamba mingi, nayebi kaka ke basalaki bato babanko mingi ya banoir, oyi banko baleki. Bakanai. Bakanai. Biloko oyo pa barécupérer, bameli yo. Voilà, komela. Bon, et puis mpe ntango wana, en vrai dire, na ba 80, ba 82, 83, 84, kaka moto azalaki na mouvement, orchestre ezalaki na kati ya Paris, bakaka Viva la Musica. Donc Viva Musica moto asala makelele ya Niarcos. Donc ce qui fait que Niarcos ayaki neti Mbala moko etomboli ye quoi. Tomboli makasi makasi. Donc sikoyo, à l'époque wana ato, donc vouloir ou pas, il faut kaka okota cope, hein, vouloir ou pas, ata nde ata okimi yango nde nini. Tokimi yango na basili 10, ata 8 bakotaki. Ata 8 bakotaki, mpo ezalaki lokola kobatama te. Moni na Bonchamp, so obi na métro Bonchamp, bato batelema telema. Eza kutu moni sikoyo kope ya bato na kati ya bandako, ya bandako te. Bato batelema mpenza na babalabala nde tomonaka basanduba batelemaka. Nde moni mpenza bato batelemi. Soki client ye etikula ye, okoti na asa immeuble moko boye. Olibéré. Libéré, voilà. Siko mbila nayo ekosione kote wana te. Bon, moi, mboka bango mingi échange. Moni mbila so na biso ke, par exemple, ke mbila koka na dedoki kala na dedoki, alobi na oke, bon, moto azala mokanda moko, pesa mosusu na bapasoli, akasi neti yo oyebi te, zoka nde yo oyebi ke okozala ota 50. Mpo na moma moko boye tokende te, mais bo bazalaki na contact na directeur ya Fra. Oyebi Congolais moko azali na mikanda ebele, abwaka ebele, aki na kobi te mikanda. Combien? 45. Eh! 45 identité. Bon, donc ye moko apesi pai boye, zoba apesi pai boye, ngai donc 45. Donc balakisi mpenza ke totala motongo oyo. Donc liboso mbila akasake neti bazwa neti bagenre moko boye, mais bayemona soki bato mo baye boye, bamayele moko boye ya mabe. Bacongolais. Bacongolais, bayele moko boye ya mabe, na sens ke Donc boso balekela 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 mondele na mayele. Sikoyo mpe mondele sikoyo mpe azotravaille sur bango. Bango eloko ebebiseli mpe bango mpe kofundana. Soki kofundana te, mpo so nayebi soki moto akozwa chèque ya 100 francs, akomisi yango 100 000. Eyaki na bato baspécialiste d'écriture. Biso mpe bayaki bana batanga baacadémie de beaux-arts, bagrand dessinateur, banini nini. Bosimba. Ezosimba mpenza, ezolekana. Bon, mbila mpe nde na Bonchamp na ke mbila aya mpenza kokanga bato. Mbila sikoyo efale sikoyo akoma koyekola mpe mwa lingala, akoma na bendike nini nini. Moni bon, funda baninga tokotika bakomi sikoyo kozwa sikoyo na stratégie na malembe malembe, bakomi kokangakanga sikoyo bato moko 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 moko. Ok, sikoyo babisi na bino wana, nayoki nde nayo kaka babi mwasi pasi, mwasi babi kozala mwasi. Bosi na biso ke biso nde tokende pa tokende pa vie makele. Biso toyo na biso na basi te. Donc tokende kaka neti kaka bacamarade, bango baki mwa mikolo na ngai omi na ntango na respect ezalaki kaka moto oki na 200 kaka respect, ocomprendre. Totambola na bavie boda na bavie nani, vie Bulaima, tout ça. Mais ngai neti petit na bango, mais Bana nga bavie Faski bazalaki déjà. Biso tu tokende pa vie makelele. Biso tu yango namona petit na ye azolinga comme entraîneur équipe nationale, batia ye kaka petit makelele, batia ye kaka. Bo mingi tolekaki biso sikoyo batonton na bango. Moni makambo baki tonton oyo na poto kala, bana mosusu bakoli bakasaki biso to batonton na bango, mais toki batonton na bango te, ocomprendre? Mpo nini? Kaka bango na bino na parrain, bakoli na bino place moko, ocomprendre? Moi kaka ndeko ya papa. Famille. Famille, famille, famille na biso yo, famille. Sikoyo koma sikoyo na moma mosiko, faut kodifférencier ke non, oyo eza donc mpona kosala badifférence wana. Soki te, donc sikoyo ta tokomi na ba tokomi na ba 92, bana na biso babutami na ba 84, ba 82, bakomi kokola ya babandi, bakomi kobima. So na biso ke towela mpenza kesa mbongo, kesa mbongo ya concert ya Viva la Musica na LC awa. Sikoyo bapeti yango baye, moko atelemi na caisse, place caisse ezali, moto asese concert yango, master moko mpona eciteya, garçon moko alemba asese concert. Sikoyo bazwi caisse ya mbongo, babwakeli moko mosusu, na abwakeli mosusu. Nga mpe tobima bu tokomowela sikoyo caisse ya mbongo na bapeti. Madame azoganga, azolela, tika po bapeti bakoti mpe eloko. Moka baboki badrink, ozokola caisse ya mbongo, esaka mbongo, esaka mbongo ekenda. Masa nazwa problème na papa. Donc sikoyo fa futa futa papa mbongo. Sikoyo bapeti bakenda. Sikoyo second nde ekoma kopesa mwa mabe. Sikoyo bobande kovivre ndenge nini samba momi seri wana? Ah, moni na métro, mona. Bon, wana eza histoire, hein? Eza histoire. Mona na chapelle awa, moni basystème kaka ya Belgique, kutu mpona bavitrine ezalaka na chapelle awa, ezalaki na Barbes, ezalaki nango moko bato te, mais Tala kaka. Tala kaka, okoloba to obakela. Olali yo te, tala kaka. Tala kaka, na moma wana eyaki ndenge wana. Maintenant, académie ezalaki ndenge nini? Banouveau? Ah, nouveau arrivé. Ah, omoni sikoyo question na sepelamo, parce que nazoyeba ntango wana bato mingi nazoyeba wana, ntango bakombo te, ekoma neti kozokitisa motu nini, mais bato mingi ntango bayaki na série wana, soki aye okitala ye, obimi na nini, na magasin ndenge tokoda ba Félix Potin, mwa bamagasin na biso ba marché, osombele babiloko ya première nécessité, osombele baparfum, bacaleçon, babiloko opesi ye, mpe mwa mbongo mpe bopesi ye. Soki moto aye. Soki moto aye. Peu importe commune auti. Mingi mingi bato bino boyebani nde biso bato na biso anga basoko aye. Bon, ngai nayebi film apesanga 200 francs na l'époque, po avandaki na bato oyo ya biso ayebi. Bon, na relation kaka apesinga, mais ntango 200 francs kaka, moto apeso 200 francs kaka, bon, namona ape suki yango te nde bate so azali wapi, merci. Mais est-il que soki encadrement makasi, bayebi so mo ndenge oye awa, il faut boye, il faut boye, awa bazalaka boye, batambolaka boye boye, donc vraiment bato baki bien encadré. Yango moyebi n'importe quoi esalemaki mingi te na bapériode wana. Mais sikoyo Baoriente. Baoriente yo ke ezala calme. Boyi conseil bapesaka bato awa ntango wana, ezala kimia, oyo nyonso tozomona. Ozwa. Eloko eza mpasi awa, avion na bateau, mais oyo tomoni car, elamba nyonso tokosomba. Wana sérieux wana. Donc sikoyo mpe ekitisi mpe. Ekitisi motema. Ntango kobwaka, obwaki gu avant kutu nanu barépondre na basidi banini, esesa ye, bapesa 1000 francs. So nanu situation ebongi kaka te, bapesi 1000 francs lisusu. Okomi siko, soki moto aye sika, omona mpenza nde moto azochange, mpenza moto ayaki mwa poussière, mosokwama, akomi na mwa bambongo, asomi mwa elamba, so bango bane cravate nini nini, costume nini. Évolution on a mwa cravate. Maintenant sikoyo ekomaki quand ke moto aye neti par exemple mwana Ngaba, c'est-à-dire basiège ekomi kosalama quand ke wana wana bana Njili, so mwana Njili batindi ye kuna, mwana Ngaba, mwana wana, sikoyo mosamaka esamaka? Moto tovanda na libandelo wana, bana Njili baki na solidarité moko. Comme d'habitude. Ya kosakana te, po bango bazalaka, bovanda na bango, bosolola, mais bango bazosolola masolo ya quartier na bango. Mona bavandaka balabala boye, mona balabala bon diagonale na boye, donc baya bamasolo moko ya bango, donc baa na solidarité moko. Yo tu apoko na uti na 5, ah kota na nsima boye, tobebisola. Bon, nga mpe namonaki Njili yango te. Ntango nayaki na Njili te, nayebi Njili te. Ntango nayaki poto wana, bakote kuna noyi bango te. Bon, mais ntango ovandi na bango, ozosentir mpenza te solidarité, bato kosangisa mpona babengisa bandeko nango mosusu, tout ça. Sikoyo neti fondo fondo, tozala na bango, moni quartier na quartier ezala na bainfluenceur nango, bahomme influent nango, neti tozwi neti fondo fondo na Njili, ezalaki na motu moko babengi so motu aso nani, ayaki kote ya Matete kuna. Donc bato na Europe, donc ezalaka ndenge wana. Mais sikoyo ntango bato bakomi ebele mbala moko, bato bakomi kosala sikoyo repli na bato secteur na secteur. Parce que biso wana sikoyo ezali nani na Ngaba? Ezali nani nani ando rassemble bino neti? Neti mwa guide. Bon, guide na biso mingi nayaki Vieux Boda na Bob. Bango baguide. Vieux Boda, napesi yo mbote ebele. Bango baguide, po so bapesaka bato bamédaille, bakozwa mpe médaille. Nga nazwi ata bronze, bango bazwi or na argent, nga nazwi bronze. Ok, donc encadrement salama makasi. Ya kosakana te. Maintenant sikoyo yo obimaka na monde yango, kan monde oyo ya ntango okota na noir wana, vite fait, tozangi mwa nsima te, ntango okota na noir, sikoyo obimaka kan? Nga sikoyo nde esalaki obima? Nga sikoyo eloko esali nabima, bakoma kokanga soki bato trop, bango bandike bakotaki, bango kofundaka bato. Soki na bato ozala na bango, bakongola mpe nga mpe funa. Okota bafiti. Bamonaki ndenge nini. Ye bakangaki te. Ye mpe faut aleka. Ntango na comprendre na masolo ndenge ozoswa na bato, ozosentir mpenza ke no mwa tension. Bon, po mpe likambo na ngai te, nabi mpe na malembe. Nga na ofanda na mpo kaka moyen oyo bayebi, oyo bakomona, bakomona ke non, tozala na motu wana neti bachancy na Belleville. Donc bamosusu nani, Père Chandra, paix à son âme, mingi mpe baleka. Wana osundoli yango, osundoli na marchandise ozali nango ti ovide marchandise. Malembe na la quantité danger te. Donc yango, ça dépend, il y a des systèmes ou oza système ya bamatiti, yango ezalaka mwa monene. Système ya système. Wana ezala nango emonanaka mingi te, kaka quantité moke yaki ya pembe bi ya marron. Sikoyo madame aka na 1900 combien? Marilyn Bolabwe, napesi yo mbote ebele. Te, mayaki na bato ebele na palin. Madame ayaki na 80, makambo madame ebandi na 88, aye na 90, 2 ans après. Tema bato na palin oki kotiaka bato na ndako, bato mosusu omona mpenza kobondela vraiment pardon, passer situation mobulu zwanga oyokili mawa. Assistance sociale. Ozotie na palin, premier mois osengi mbongo te, ayi mo part, deuxième mois part, troisième mois abandi mwa likukuma, quatrième mois sikoyo so akoki bima, asala ndenge nini? Abongisi deja babiloko na ye, atie na pembe na porte. Azela otuna ye, bobebana, incompréhension kotaka bona kei. Nalongwe na kei, ocomprendre po na mpasi na mibali natiaki na palin mikanda banini, donc. Sikoyo oyebi kelongo madame azoya, omoyisa moko moko ino ngai. Namoni bongo madame azoya, bango mpe bayebiki madame azoya, mi baningana te. Babouge te. Babouge te. Wana deuxième fois mpo nazoyebaki tatu yaki mpe ntango madame nayaki, tozalaki na bato na palin, bana moko ya Njili boye, 3 ou 4. Soki bamoi madame aye, babouge te boye, mpasi koyebisa yango te ke faut bolibérer. Ngai na biso bango non, faut bolibérer, po ngai nayaki na esprit mo bamona neti ete esprit mabe. Mabe oyo kende eka système ya carapace mpona koéviter baproblème. Donc na biso oke non, bon, mwasi avia bino, faut botambola. Siko mokulu makambo abibi na ye. Neti elati. Elati ngai nao memaki bangambo to basystème ya ndenge wana eno bobima, non, bobima osala bobima, babimi, bakei. Sikoyo epa na nga, sikoyo nayaki na bato ebele na palin, nazomona mpe ndenge nini te ke bato bakende. Bon, mwasi azwa kaka te une année, une année tina jour na bon, faut babima bino tout, donc palais mobimba tout bobima. Ah, nazwaki problème to nabengani bango tout, bango mpe 3 mois eleki ebele, mwasi aye. Donc nzambe akosanga explique non. Bakende, badégage. Po bamosusu ne mosusu mwasi asusu avisa te, on sait jamais. Sikoyo beta biso nanu na 90, na 1990 wana, mosala bandaki kosala. Bon, 90 nabetaki sécurité na badimabe na ba maître Kamba, paix à son âme. Tobeta na Roni Subwa na maître Bien Bakufa, paix à son âme. Donc tobeta na Roni Subwa na eko marché mozalaki wana, na agent de sécurité. Sikoyo mosala esili, nabandi sikoyo kosala na compagnie moko bomoni Elis oyo basokolaka bilamba, badraps, banini. Tosala na madame, na madame na ngai, tosala kuna. Sikoyo tosala na bachinois, boulot ebandaka normalement ndenge tobandaka boulot na 8 heures, mais bachinois baya boulot na 7 heures. Ndenge tosisa boulot na ba 15 heures, bachinois tosisi mosala bao bakondi susu ti 18 heures. Sikoyo patron akosepela sikoyo na bachinois ke biso bacongolais, po tali bacongolais ebele na boulot. Sikoyo patron, moi chef ka ya usine wana, azogangela nga sikoyo na miso ya madame, azoya bieki wana femme na ngai, azogangela nga. Natali azomona te mwasi na ngai azogangela na miso ya mwasi na ngai. Nabifuna longwa mosalo système na olongola yango, nasali ndenge nini? Liboso bayebisi mwasi na ngo no po azosala baroule ya pantalon, asala ba 100, 150. Babi na ye non, eza moke, sala koleka. Asala effort kuna 200 par jour. Babi eza moke, sala susu. Asali 250, babi eza moke. Bazwi chinoise moko boye, aza mwa boitese moke boye, to avandi na machine, atengami boye, asalaka 350, 400. Babi non, madame falon to madame alongwe, tolongi nzela moko. Donc nayi soki na choix te, funa lukaka n'importe quel mosala nakota. Siko ngai nangi na buluki nakota na ville de Paris. Nakota na ville de Paris, mais par tous les moyens. Nasalaki nanu concours ya oyo basukomolaka baéboueur. Namoni bazwi ngai te. Concours enongo mpasi te, mais bazwi ngai te. Naye comprendre ke baquestion batunaki yana, ngai na répondaki neti ke batuni neti est-ce que olinga bacommande yo bien ocommande bato. Ngai na commande bato. Okende mosala yo kolinga te, ocommande bato, ozali kaka mpo bacommandaka. Baréponse ndenge ezalaki ocorrespondre te na niveau na ngai, babukozwa babukozwa bu. Nayekota sikoyo neti fossoyeur, noble métier. Nabengo noble métier mpo eza boulot moko oyo mutu azokunda ndeko na ye. Mutu. Mais nayebi si autant tokendaki na appel ya boulot wana, toyaki bato ebele na kati ya salle, so ba 200 personnes. Baexpliquer biso: tala, boulot yango ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Bayebisi biso: bon, mpo balingi batikala, oyo amoniki ya kosala yango te, abima, porte yango ya polele. Totela biso ba 26 bato. Babimi. Soki bato mwindu bamona kaka kokunda bibembe banini. Bango tu babimi. Totiaka nga na so quelques personnes, bamona bato siko moko moko. Batuni ngai soki kosala boulot. Nabi: bon, blague à part, nakomeka. Naki naki te o nakokoka, mpo bato mosusu balobaki nakokoka kumi na terrain. Akimi. Tipanga bino nasepeli na ndenge olobi ke okomeka, mpo on sait jamais, po tomona bato mosusu batia nga nakokoka kumi na terrain. Faut toujours apprendre. Nabi nakomeka. Nazongi mpe par exemple, babenga ono tozwi yo, tobandi sikoyo boulot. Tobandaki place nini? Na Pantin. Moi, cimetière ya Pantin. Biso bato ya sika, boulot na biso tous les jours, so okei, elika kotimbola mabulu 1 mètre 50 oyo mabela poto, bampoule, bampoule na maboko. Sikoyo nayebisa mai ebotami ti. Mai ebotami ti, ekauki. Nayebisaka mpe mutu teke nasalaka boulot wana. Namelamaka na so, namoni bayekunda mutu mwindu. Okimi. Ntsoko na kati ya libuka. So namoni kaka bato mwindu bazwa kaka bato mwindu plonge na kati ya libulu, namelami. Sikoyo mingimingi ntango biso mpe bato mingi ba 90 bakunda biso mingi awa te. Biso ntango bezozonga mingi ezala baghanais, bo bikolo mosusu biso bakunda yango koto. Mais biso bakonta to na souci mingi kaka baassurance ya rapatriement ya corps, biloko ndenge wana. Sikoyo pendant 3 mois osalaka mabulu, libulu 1 mètre 50, 1 mètre 50. Sikoyo esali ke na moment moko, soki okoki 3 mois, omi soki osala baservice mpenza ya kotia bato na sala libulu ou bien ya kosala exhumation. Omoni, eza deux sortes na mboka oyo. Bato bayebaka ke bakundaka bato soit à perpétuité, soit trentenaire, donc 30 ans. Soki okufi, faut bafamille no bafutaka taxe, futaka taxe na nsima. Soki ofuta taxe te, babenga yango nini? Exhumation administrative. Donc état moto asengi babimisa corps na comme mpe eza mpe exhumation ya demande ya famille. Famille mpe akosenga babimisa corps no awa na Paris, bakokunda wana mosusu na province, biloko ndenge wana. Opi kala ezalaki mpe système mosusu. Nasalaki yango, nakoti na place moko boye, eza neti columbarium. Okoti boye, omoni neti eloko neti entonnoir. Nakota kuna par hasard, po boulot ya liti nakita, bamasa basalaka kote kuna. Nakota boye, namoni église kuna, bato baza kosala bamesse banini. Sikoyo ntango esili, corps sikoyo cercueil mpenza ekoti, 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 corps esi tumbami, koti. Pendant nakomi koyede, ozwa bapikwa, botia na kati ya entonnoir. Bon, manivelle moko ezali, ozotourne manivelle wana, corps ebimi sikoyo poussière, poussière. Botie sikoyo na kati ya baurne. Ntango ntango ezalaki so bolingi, soki famille alingi, barécupéré urne wana, batie wana na palais na bango. So mpe baboyi kozwa urne wana, na Père Lachaise eza place mabe yango, jardin de souvenir. Boki kuna, bobwaki boyika bapoussière wana ndenge wana, histoire esili. Donc moto Histoire abungi. Moto abungi kaka poussière. Ta sikoyo nde tozali kaka boye, obungi kaka na kati. Mosusu mpe mo alingi babwaka ngo nde biso na mer, so alingi moto ya mai. Wana eza batestament, moto atika to. Sikoyo wana 80 na 82, mpona soki mpo nakeiki, nayebisi mare na père ke non, nga so nakufi, fo batumbanga système wana mpona yango ya propre. Ah, baleli. Yo sepele nango? Namoki yango bien. Monako bien. Namoki yango bien. So daye batumba na batumba, batumba. Mais bapère na mare baboyaki yango, bamonaki non, bayebi système yango te. Bon, eza lokola ozoba likambo na motu ke supposons, apesa exemple. Okei na mboka, oyebisi bato ke na poto bazwaka ovila mwasi matosa mobali, basangisi, ebandi ti eboti moto. Bato wana bakokota doute. Bakota doute. Koti na bango mpe te. Donc bayebi te. Bayebi te. Mais mpona korevenir na likambo ya exhumation na inhumation, il paraît kala ezalaki bakundaki motu moko na babijou na ye. Ntango baye kosala exhumation, bamoni babijou ebungi, donc bafossoyeur barécupéraki babijou. Bazwi sikoyo loi moko ke soki bakunda motu, soki basala exhumation, soki bakunda te, mais soki basala exhumation, il faut commissaire de police azala, il faut membre ya famille azala. Mais nayebi biso wana loi. Mais ntango sikoyo tokota mpona kosala exhumation, bimisa sikoyo moto akufa na nango, atelema pembe, ata commissaire de police akokima, ata ndeko oyo yo moko, ata mona déjà un olingo supporter tomona mutu na yo akufa, mona bamikwa na ye, ocomprendre. Donc bakimaka, bakendaka mosika. Donc sikoyo esali ke baplace mosusu, soki bozofuta te, babimisi sikoyo corps wana libela, bateki sikoyo mabele mpa bato mosusu. Biso bulu biso yaki yango wana ke soki eloko mosala yango oyo nde osala ndeni sikoyo, nde kosala buloni sikoyo omomamlaki no mikwa bato mpenza. Naomela likambo yango liboso, naomela yango sikoyo, ça fait 30 ans po yaki na 92, sikoyo tokomi na 2022, donc 30 ans. Donc jour mosusu boye nakomi na ka liboso ya bulo, namoni kaka Bob na maître J na bato mosusu na bamaître Jeff ka liboso ya père la chaise. Ngabi ah, bato bayebi ke nga na bulone awa, bayelelanga coussin. Ah, so naloba nini? Bon, wana bango mosusu basala na baro eza na place de Clichy wana ya boso ekomba komba. Bon, oh, bonjour, bonjour nini? Oh, ok, no naki boulot. Oki boulot awa nga bien, osala nini kuna? Abi nasala agent de sécurité. Abeti wana mufu natala soki bango bayebi, soki bayebi te. Abeti kaka mufu ke nasala agent de sécurité. Bango yebi, bacomprendre na bango te, baleki nzela nga ya seka, ayebi te. Sikoyo babulo wana, eloko namonaki ya namonaki place bakunda ba La Fontaine, corbeau, le renard, des faux malades oyo akoma babiloko wana, namona batome na bango, tout ça. Nayemonaki non, eyaki mamba lokuta te, batango mpenza baexistaki neti yo na ngai. Sikoyo place mosusu tosala baexhumation mosusu, otali, otimoli komi na se, na se pomoni babele awa, bacaveau nde omonaka eza neti baétagère, bakotia libulu moto a 20 personnes koto, neti moni neti plante, bato baza na katikati kuna koto, bato babe koto. Omona sikoyo mutu mutu, biso bato neti kaka donc moto akumi nde mabele, ozomona nde babaki ke wuti ozonga mabele mo apesaki no motu putu. Sikoyo otali, nayebisi Nzambe, nabi ah, mais ngai nayebisala boulot mpona mo bayo baesprit mabe bazalaka kuna banini. Ngai bino wana namoni esprit mabe te, ngai nayesala boulot. Donc sikoyo omoni ke biso bato tosukaka boye. Omoni mpenza ke non, squelette po jour bato basalanga baptême, jour baminga na libulu mo na place mo, libulu mo agaya. Wana bateste. Bateste nga kunaka bacrâne na bacrâne, biloko mosusu eza te kaka. Donc libulu ya gaillard na père la chaise wana, crâne na crâne. Jour so baminga libulu moko boye, moni basuki mwasi ya mondele bakundaki, suki yaki moke, mais suki ekoli ti ekomi ntina se po suki ekolaka na sali, mais mino etikalaka des années. Baétudiant oyo basala banini, badentiste, baya kosomba babiloko na mpana biso, basomba bamino. Sikoyo omoni mpenza ke non, moto atikali mpenza, donc squelette akomi nde mabele, etikala bamikwa etikali. Bon, sikoyo otali, ngai mpe nakokoma boye. So nazomi na palais, naotala balifanto, naotala bato, namoni ke Nzambe alinga naleka wana, namona réalité wana. Ocomprendre po bato mingi bayebi réalité wana te. Nzambe azwaka soki non, na vie il faut ozala barecul aire moko. Ça sert à rien aussi. Oh, non, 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 non. Yango faut bato basala expérience wana, omona, ocomprendre ke non, toza pamba. Yango faut kosambelaka, ocomprendre. Donc oza boye, oza na eloko ya Nzambe na kati na yo, toza babendi eloko yango, eloko mosusu te, ocomprendre. Donc oza na vie. To évitaka ba polémique ya pamba, to évitaka ba buzoba pamba, bakanda pamba pamba. Natali caméra, nayebi ke oyo baza na ba problème na bafamille na bango, na baninga na bango, na baentourage na bino, boluka kimia mpo temps eza mabe. Ya kosakana te, ya kosakana te, po ozomona mikolo ezokende vitesse, donc ezoleka mbangu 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 mbangu. Donc conseil nanga apesaka yango wana, bulu wana nasalaki yango avec fierté. En tout cas, tokozwa yo lisusu mpo tocontinue, mpo makambo eza mwa ebele oyo totuni yo te. Faut mpe ata na biso mpo tosilisa na olingi opesa nango bato mbote. Napesa bato mbote. Mpo tosilisa sule susule, nalobi awa la porte est ouverte, bino tout. En tout cas, nazozela toyambaka bino, tobeta moni histoire, bato bavandi azoyoka. Omoni nde na babi na koyamba lisusu mpo masolo ya bapala poa wana tokoti mpena te, todéveloppe yango mpena bien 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 bien. Ezalaka ndenge eske mpe bayaka mpe yango, eske mpe mbila mpe yango, vraiment tokomeka kodéveloppe yango lisusu. Oyo tosike bato baconsommer nano mwa deux personnes, bambote, tosisa na biso. Bambote nano. Moni nazali boye ana master te, master oyo pire ngai, master na ngai, master na ngai tozalaki nde kaka moko ana Grèce, Philo ya ya sayo oyo azalaki bassiste epai ya Kofi, epai oyebi okasango na ye. Très bien. Donc ye master na ngai ana poto, master kaka femme na Marilyn. Marilyn Bolabwe. Marilyn Bolabwe, mbote. Ye mpena respect po elle a beaucoup mérité, ya mérita, ya mérita. Donc napesi ye mbote. Wa mutu na nga, wa sere na nga pena. Napesi ye mbote, napesi mpe na profiter na message oyo pasteur na biso Israël, pasteur Israël, napesi mbote mpo mosali ya Nzambe oyo bachine bazobima, babima sikoyo, bango nde bakoremplace ba bameko, mpo bameko bazokola ti sikoyo, bana bamike babima nsima. Po avant bameko ezali na bamama moko akendaka na Paris, oyebi yango koma mama wana? Nayebi te, nayoka. Mama Tumba. Ma prophétesse mo ayaka boye. Ye bato batika babijou, batika babiloko banini, batika akenyaka na Porte de la Chapelle. Akenda mama. Ne basusa ngo na ye te, tokodéveloppe na sens wana, mais etiki napesi mama bana mbote, bana tu mbote, bougie ndenge nemitin. Donc voilà, Gina Mbokoso, petit sœur na Londres, bango tu. Bosco Mbokoso, napesi yo mbote ebele. Sikoyo bato nyonso bambote, mwa bana Ngaba mpe. Bana Ngaba, na bana Ngaba oyo ya poto mpe ya Kini? Ya Kini, ya plutôt ya poto. Ya poto. Neti kaka bavie Faski, napesi bino mbote. Na banda na vie na biso nano, vie Bosco Mangangu, mpo abala le 16, Bosco Mangangu, mwana Yolo, mwana Ngaba, ye moto apesa. Ye moto afongola Diego. Ye aza neti bandenge moi na Boda, Boda Char, Boda Tanfumu, mpona tanga na précise, mpona baboda nde mosusu bato bayeba te, Tanfumu. Boda Tanfumu, mwana Banku. Mwana Banku, bango bapesa. Bapesa goût. Bapesa goût. Sikoyo biso mpe tolandi bango to bambote, bavie Faski mbote, bavie Enobulaima mbote, bavie Adama Kitambala mbote, donc ve Mosengo, bapire vie bango wana oyo tondaki logique na bango. Ok, voilà, merci bavie. Bokoki komona bino te, tozali tokoyamba encore ya Faustin. Oyo tokomi na biso na suka, mais namoni neti ondenge makambo ebele na tuni yo te, na makambo eza ebele, namoni neti ondenge na tuni yo te. Yango nalobi, en tout cas tocréer émission mosusu, vraiment il faut tocréer émission mosusu. Mais donc olala na poto ezalaki mpasi na ntongo, lia na yo, tambola na yo, mais soka molili wala okota. Kama kolala, nayebisi yo, ah, petit na nga, kasi petit na nga Iba Ngotingo. Ngoti. Na ngai. Ouais, ya Iba. Avandisa bato ebele na palais. Aka na Kini. Aka na Kini. To nakende na 2019, namonaki ye, je crois. Avandisa bato ebele na palais na rue Moret, na métro Ménilmontant na nsima wana, Moret, donc eza entre Ménilmontant na Belleville, na kini na Couronne. Bapeti ebele avandisa bango mpa na ye, mais bon, yama bafamille tokota te, mais vraiment avandisa bato ebele, okondima te. Aza mutu, donc c'est-à-dire azalaki moko. Ngotingo. Ngotingo. Sikoyo palais ya Ngotingo ayaki liboso palais ya Vebola. Tovandaka boye, bon, mwasi ya Vebola ye otiki na ye. Ser Mado. Ser Mado aye. Mado Tanfumu. Mado Tanfumu aye, tovanda na palais quoi, tovanda na palais, bato ebele, masolo kaka ndenge ezalaka masolo. Ekoma ere mosuku bato fu bakende, bato biso bato biso bakomi kobendana bendana. Sikoyo malo ya lisolo na ndenge mabe te. Histoire. Histoire. Sikoyo mado, sikoyo faut aluka chambre po bato bakei. Sikoyo faut bato balala te. Nzoka nde chambre ezali te, kaka chambre, kaka place tovandaki kana. Makambo nyonso kaka wana. Kaka wana. Ebanda wana, esuka kaka wana. Ah, nayebisi yo, sikoyo kiti wana ko ende mbeto. Donc chambre eza te, oye te, omonaki neti ke non, soki bato bakei nsima. Okoti na chambre. Bon, entre parenthèse, makambo ya ndako ya kolala ezalaki mpasi. Nga mo navanda na bato ebele na même ti sikoyo na bakombo na bango tu na mpenza na liste ya bato baleka mpa na ngai, na bato mosusu tozoswa ata appui ndima te, bafanda mpa na ngai wana po esika kofanda ezali te. Ebele, ebele. Mais quand même moi reconnaissance ezalaka, non, quand même? Rien. Nga mpe nabosana makambo yango. Obosana? Nabosana mpe mpo Nzambe asala mpe biso grâce, ocomprendre? Nzambe ayebi kaka ke c'est pas que so osali bien boye. Gauche, faut droite. Non, non. Soki yango mpe tozali mpe na kati ya période yango ti lelo, parce que Nzambe ayebi ke no totambolaki mpe mwa malamu. Toa parfait te, mais totambolaki mwa malamu na boko mpo bato mingi tozali na bango. Mais biso na Château Rouge tomoni mpenza motu bu bakimi mpo nini? Ezali question ya kotambola na soki kaka etamboli, oyeba kotambola, oyeba kozala na bato. Ouais, et bon, lisolo toyokaka ke motu nala na o moto aolala na libula métro, eza mamba solo? Mamba solo. Motu normal azalaki na libula métro? Kamba solo, bato bazali na métro ebele, ebele kutu. Na libula métro? Ebele. Omoni sikoyo bapetits na biso bakola sikoyo, bakocomprendre te, bamona biso bablédards neti banini. Au début biso toyebi ebele koleka ba Neti bayuma. Bayuma, blédard, blédard neti bled. Vraiment outi na Outi mboka. Mais sikoyo nde tozwaka mpe na bakini, bamboka tie banini ka ndenge ezala. Mais sikoyo na kati ya terrain oyo ya poto, biso toyebi badémarche ebele. Ti lelo kutu toorientaka bango place oyo faut loba boye, okende boye. Mais bango bayebi kaka ordinateur na portable, kote na baleki biso mwa moke. Mais na makambo ya réalité ya terrain oyo, non, non, vraiment toyebi, toyebi mingi koleka bango, ozo comprendre? Mais kaka po bakangi biso na mwa clé moko boye oyo ozomonaki songo fongola mo eloko ya kosalelanga boye, ya kosalelanga boye. Totikali mwa moke na technologie, mais sinon te, en vrai dire. Bakosungi mpe bato ebele na kokomela bato na badièse. Badièse, nakoma. Badièse, badièse yango yokomela na mikili. Bo badièse, soka mwi badièse sikoyo biloko moko fo histoire kambo ndenge tosalema na Congo. Oyo mikolo oyo baza koenlever bato, oyo mikolo oyo babomaki baétudiant na campus, oyo mikolo chaque événement ezosalema kuna ezokoma mpe sikoyo dièse koto. Bon, moni badièse ya kala ezalaki bato mpe bazalaki mwa mayele, mwa batanga classe ndenge akoki komanager dièse. Mais sikoyo faut koadapter dièse na bato ya sika, mpo bato ya sikoyo bazwa sikoyo ntango mosusu opesi ye akoma dièse boye, ayebi soki aza bachelier bien, aza asali balicence, mais so akoma dièse akokoma bafaute biloko mwa ndenge, ocomprendre? Mais sikoyo esalaki faut koadapter histoire ya motu na niveau ya motu, mpo kala e mozokomela motu histoire, motu kutu azoba ndenge akobandela yango te mpo eleki niveau na ye. Donc sikoyo faut koadapter, faut moni ke motu oyo mpo kocompliquer te, tiaka badate moke, tiaka histoire mwa mokuse. Nga nayebi bato ebele oyo nakomelaka badièse, bamisusu mpe bazwa mikanda. So nayebi soki ngai naye na 82, bapesi nga rejet oyo, non, faut kende. Richard oyo alandi ngai na nsima na 86, ye bapesi mokanda. Comme bo bacoopérer na directeur OFPRA, tokende sikoyo na OFPRA, biso tu na OFPRA pa directeur OFPRA, na photo mpenza ya famille Bob, Faustin, Richard, bébé Guilin, donc famille mobimba. Tozalaki directeur wana, oyo Bob, oyo Faustin, oyo Richard, oyo, ocomprendre? Mokanda ebimba yango. Donc ntango wana po eyaki responsable ya INES, Union nationale des étudiants zaïrois à l'époque. Donc toyaki na facilité ya kodéfendre bajeune étudiant oyo akanda te, tout ça, azala kolobela bango. Donc yango tiaki poids, mais est-il que Do balanga bebele bazwa Ebele, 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 po nayebaka te bato yango mpe biso bakenda, biso bazalaka na poto oyo. Babengaka mpe te? Babengaka mpe te. Basusu bakenda baprovince, soki mpe bakenda, po omoni bavague esalemaki mbala na mbala awa na période moko bu bato bakei Suède, bajosé Bangala, bango bakendaki Suède bapériode moko boye, ou bato bakei Allemagne, Angleterre, ou bato bakei Allemagne, ou bato bakei Hollande. Donc biso bakendaki, batikala mpe kuna. Bon, biso Nzambe aba bovanda awa, totikali kaka awa. Sikoyo nasengi na bino wana vite fait, po tosisa na biso. Baexotique ela te, soza bezolia neti babiloko, parce que biloko babisenga, biloko ya mboka pasi. Bozala na baexotique te, sérieux wana? Bon, baexotique ezalaki te pene, kaka moko nga nayebi kaka na balabala na biso. Exotique moko ezalaki wana ya type moko azalaki sango, azalaki abbé. Donc yaki na exotique moko wana. Soki obimi na métro Monchamp, okonti kaka tout droit, aki Sofroid, oleki bar mo ezosala succès ntango wana, Jacki Bar. Ntango wana emwa babar mo ya moko moko mo omona bateka kwanga, bateka pondu. Ah bon, exotique? Exotique. Ya bagaillard nde tokomoni lelo te, mais ezalaki exotique mo. Donc niveau ya ntango wana, osomba pondu bino? Osombi mpe pondu, osombi mpe kwanga, osombi mpe babiloko bamabele, babiloko ya ndenge wana. Kaka moko nga nayebaki yango wana na Paris mobimba, exotique nga nayebaki. Soki ye mpe akangi, donc mobulu. Soki ye mpe akangi mobulu, soki ye mpe akangi mobulu. Donc ezalaki plus mingimingi mpe ntango ondire ezokanga mingimingi, ondire. Mais moi, so bato baleka, bakokanga tapondu, takwanga. Ok, voilà, je crois que nyonso tokoloba te mpona lelo. Tosisa na biso te, na bakopesa mwa bambote vite fait po tosisa na biso. Napesa mbote vite fait, napesa nanu mbote na Marcel. Ouais, ah, Marcel, Marcel Kulutu, Marcel, mbote na yo. Napesi mbote na Stone Kuba, napesi mbote na Surtout ye nge ozanga te. José Kasiama. Na bapire vieux. Napesi mbote na Action Sakoto. Président. Napesi mbote na pasteur oyo ya biso ya mikolo oyo, komona Israel Ngeu, mwana mwa yanga bapeti mo boye. Napesi pesi mbote na pasteur Bameko. Napesi mbote na Guilin, Guilin Mbokoso. Guilin Mbokoso. Napesi mbote, napesi mbote na nièce na ngai. Situation eyaki mwa manœuvre, mais sikoyo Nzambe asali grâce, azongi sikoyo en forme, omona Solange Mongaba. Donc napesi mbote famille Mongaba nyonso tu, mbote famille Ngabe nyonso tu, mbote. Donc napesi mpe bofu na ngai, nalingaka na bofu na ngai mo, nalingaki trop, avandaka na Mour, komona Eyamba Bakamango. Napesi mbote, napesi mbote susu na motu motu ezali nekala na Poto, oncle Oswald. Ye mpenza amanager motano na biso ke encadrement esalemaka, bango nde bacadraki biso na baplanche banini, bandeli mwa baencouragement, oncle Oswald. Napesi su mbote na Mélanie Kaber, sœur na ngai, aza na eloko nde mona kote bovili wana, apesi mbote. Donc voilà quoi, na petit na ngai Papai, pesi mbote. Pesi su mbote na petit na biso mosusu ya bien, nani, Bienvenu Mulambo. Oh, grand prêtre ya Bolole. Bango vie mpona bwaka o te, abwaka ngai mpona nde abwaka ngai. Ntango wana mifonaki leki wana bapele pele kamba, mais ndenge ozala mikili, babwakaka o te. Ntango biso tomona mama obwaka, abwakanga mpona nini? Namona ntina nango te quoi, sans intérêt, kaka bongo obo ebongaka mposa na mwa eloko moko boye, neti mwa publicité. Donc voilà quoi. Sinon te, kina Mbokoso, mbote oyo tu natangi no, natangi te. Fifi Mbokoso. Mbokoso, bébé Mbokoso, bébé Mbwaka. Bo toza bambokoso na bambwaka na babolabwe, bobolabwe mpe mbote. Voilà, donc voilà quoi. Ya Kasali Séraphin, aselanga batableau moko, donc ya mystique, ye na kobosana ye te. Voilà. Ok, voilà, donc ezalaki kulutu na biso Faustin Bolabwe. Nde nalobaki awa, nous devons respecter les gars qui ont vécu mon histoire, bachangeaka yango te. Bato nyonso boyi bakombo na bino, boyebake boza, c'est-à-dire bofaire partie ya histoire oyo tokolongola te, tokobakisa te. Voilà, en tout cas merci na bino nyonso, bandeko bolandi biso. Je crois que nde nalobi wana, tokomeka lisusu kosolola na kulutu na biso Faustin mpo makambo koloba eza mo ebele. Yo yaka mbangu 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 te, fo oyeba histoire, yekola mpena histoire. Ekozala bien mingi. En tout cas, merci na bino bato, bato ndeko nyonso oyo bolandi biso, oyo ayoki nkombo na ye te. En tout cas, komona mabe te. Prochainement, po bakombo yango mpe abimisi kaka bongo na motu, ezoyele na motu oyo koya. Moko ayika mbangu, Mimi Mutadila. Omoni. Nani. Omoni. Bafamille ya kala. Omoni. Mais mpo tosukisa, nga napesi mbote pa sœur na ngai Marilyn Bolabwe. Nga na ye o lelo mpo toyokana, mama. Nga na ye o lelo mpo tosilisa. Kanisa mosika e nga nauti na poto, naye kotala yo. Ebongaki tomonana. Naleki kutu na Grand Kaye, epai tozalaki kokutana. Nga na yo, namoni yo te. Olekaki wapi e tutu eae? Jean-Claude Mabonzo, Africa Business Center, il est dit la fait mbongo contre mbongo. Tutu e mwana ya Sefa, mama, ozali ye wa ngai wa motema. Tutu e eleki ya Kadima, oh, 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 oh. Semeki ya Iveta e Nyakos na poto, masolo se ya yo. Dolido se Kapela, maloba se ya yo. Sami Kapela, masolo se ya yo. Joana Angola na ye, maloba se ya yo. Anime ngai, masolo se ya yo, mama. Aha, mwana ya Sefa e, oh, beauté naturelle, mama. Tutu e mwana ya Sefa, mama.